ata papillon ebanda na mbizo, ata licence ebanda na école primaire. Voici l'association SPFAC, fondée pour le bien-être de la population. Seul ne pourra rien sans votre coup de pouce. Tocha e maboko, mosala zosaleza monane, Sylvie Kabea. Bravo mami, ils ont fait la force, papa et maman, avec un petit lait, soutenons SPFAC. Ils ont fait la force, papa et maman, avec un petit lait, soutenons SPFAC. X et basse Asumaya Sylvie Kabea Papa Bonheur Mostala Zostala Ezamonane Maman sociale Sylvie Kabea Prondo charité O assista ba malade Komona O salabatona ba école Komona l'apprentissage de jeunes mères en coupe et couture esthétique gratuit. Bravo, les premières promotions et bimi, ils ont fait la force. Papa, Niki Kasongo, petit fille à maman. Tous bana membre quoi, bana famille, tous ensemble. Na lingai to sola lelo mingi liso na zana ngona biso. Pardon na mutema. Na ebite ndenge na kobandela mais il faut na zo courage na makasa kobandela. Vraiment na se présenter encore Sylvie Kabea TV. Na zana posa na bino bo sunga bo s'abonner massivement. Parce que ma vidéo n'est pas na YouTube pour la to partager à bon na rango donc ndenge tozo sur la bouton aussi la tombe va monter ba si to côté en sous Montana Tony je te salue Milambo je te salue Dieu toi est merci beaucoup à toi de ton soutien comme toi tu parles anglais moi je parle pas anglais mais bon on est ensemble quoi. Rose Brigitte Kadi. Oh, il y a mon couleur d'origine bio na bio. Tous ensemble, on dit déjà. Hein? Bon, l'isolo na biso de les aboué. Tous ensemble, on a biso en argenté. L'isolo na sobe teza on a zaba odona makamio sur route des autres que la biso na Paris. Pour on a na Paris, hein? Na France, pardon, na parité. Na France, na banlieue parisienne. L'isolo na sobe teza on a biso. Maman na atika na Kinshasa. Non, c'est pas ça. To banda bien. Maman atika mwana na na Kinshasa. Netinga, na tika Niclette na Kinshasa. Et pas maman na biso tanga na zaka en fitant na kufate. Nga na epoto ko duka fika ndeza ko bika ba makama mboka na biso ndeza ko umela. Kuna Niclette aboti. Tant Niclette aboti mwana, tant na obeta bon poto comprendre bien. Niclette aboti mwana. Après, bavandi tinga na olukaka moya ko bengse mbali boso na bengse simbité ami baye be simbité. Niclette akei azu maladi na biso ezalaka aye ko kufa na sima. Atiki mona na ye. Donc atiki mona na ye kandi biso tozaka na ba passe na ba cotisation bande ko basunga nga tout ça ate en tout cas na koza na mukanda sunga amemelanga koko na ngai. Saka ndenge za rabona nda mazwaki nzame pe asaina batango na parce que masolo zo beta makambo sale makala ate non babala na kala makambo sala libala makambo so kala me o nazo bete za masolo lelo me nazo bandela bino na relater bino ndenge babandaka makambo ndenge mo akomela na poto se comprendre donc tant makoko azali makanisi makoki nyosa kokisi koko na ye akoti na poto mutuka ndenge za kanenge to songa kama makambo beta ngumula eza te na mboka batinelo kwana ya mwana mutu awa ba memele koko na ye bakoti lipe normal. Avec Koko Tanga Zalaki, Azali peut vivre, n'a mobali na ye. Ko vivre dans mobali ma c'est normal, ba yete ba su Koko na ba pe normal. Tant mobali pe bazana ye pe azana mona ndeko na ye. Ko vanda ba ofanda ba commune dans sa famille.
na mwana ayaki bakoti pe l'école ntango bakoti l'école ndenge ezalaka kaka azomesana kovanda ti noko wana oyo azali ndeko ya mobali ya koko na ye akomi kobima na mwana wana ntango azobima na mwana wana kobima kovanda aye kokoma na zemi ntango akomi na zemi ayebisi ndenge naza boye namoni règle te bolimbisanga so mpe règle eza mabe nayebi te ya bosunganga mpe biso toomekaka sivika be azomeka bopartage message oyo ekoedifie bandeko na biso nyonso ekosunga mpe biso bosabone mpe na sivika be ya tv mpo bozosunga misala na ngai espefaki congo mpo oyo ngai nazotia nazokotisa eza mpe esunga bandeko na ngai na congo beaucoup plus nga congo nga poto mingi te nga congo. Jeanne Chungu, je te salue. Gros bisous à toi, JC Singi. Merci na présence Nabino Nyoso. Donc, comme na zemi ko ça ndeni parce que ngai ndenge na zabu. Oncle, so ga yiki ngam na mimi so zemi oza problème. Na ko préférer ko tama comme na ngate. Ça la ka neti kaka bana quartier ou bien mutuka ndenge ozaki boyole kika ndenge zalaka. Po ezala ngate parce que so ezanga tala kaka. Déjà qu'on a un problème ba ko bengana ngawa yo pe lokolo to yako ko no pa ko sécurité ko ça mabe na libala. OK. Je peux garder zeminae. Bavandi ti koko ko mo remarquer obi ga biso ça na na mon changement comme moi qu'est-ce qui se passe hein? Oh teto ki non putain fièvre ko sanda ba ki non peut-être asa déjà na zeli. Oh vous avez zeli o to ya kala te comme na zeli nini. Zeli nani? Patrick Binda, je te salue, gros bisous à toi. Titi Pakama, je te salue aussi. Gros bisous avant. En tout cas, bah, soutien na bino, nazana besoin na CVK TV, bo s'abonner massivement, nazana poste na bino, bo sungangai, po musalo na osala kaka po na bino pe, et kokute bino lo côté ko s'abonner, bo bisambo odeni, tezaka bolingo bozo porter nga tuku bozo akotala nga bozo zana nga seke bolinga bozo sepena musana sa. Souci na nga zala ke tozala ensemble, to sunga pe bana Congo, misana sala bo to mona ba vidéo na tinela ki presque batunyoso. Quand même. Ce qui est indikuta na yo tango ko pesa maki kune sungi mona Congo e ko sunga pe misala oyo osalaka. Poupée kikela obo kisinga bonde oyo kanate hein to benga na comme tu na ngai kala bo sa bo partager vraiment vidéo. Donc bref. Après mona bota mika ndeza rakoko ko mo supporter koko lokona e po mama na ya kufa kinenge na lobaki ye ayaki koko ne mutabengisa kiye akomi pe awa akomi ko bimana ndeko mona ndeko ya mobali ya koko na ye. La bombe makambo na ndenge alobaki soko lobi nga na sambo na kufi ko grava ba problème donc ba soigner ngo ba bombe yango secret ba vandi tant mona botami ba tune mobali yote ezaki bana classe kaka to bimaki bobo atanga pe koma mobali te ndenge za ke mobali nanga kingani neti na bibo mobali nanga dije ka sonde mutami singa zemi ya minute bon ebika bana mikiaza ki mona seki na 18 ans 16 ans habité. Après ti azokola ti mona kompe ko kola bazana koko bika neza ka koko imwa ko soigner mona ko mozwa mona neti ngalo zo mona niklet no vanda na ye niklet aki a continuer classe ti ayi ko kuta basiko na ndeko na biso to bazali lo o baza pour le moment na ko ba bon malgré ba problème ko bazana ye pe kaka na cadre kaka à l'école bakinda formation moko boye ye mona classe pe mona classe ici ba komo bima ba komo lingana ba komo zala ye pe so ko zo deuxième zemi na simaka wana nazemi ngala mama zema liboso mama na sepela koko na sepela te en tout cas mbalo na ko sepela te sala tout boka ngana kaka ta lupangu pona bima pour deuxième zemi ko do sepela te mama na neti na ka rubuta po. OK d'accord alors qui peut moi jeune bi kande za la kangisi bani tout ça ay sous la pe na famille ba ki ko se présenter pas et pas bon pardon zamba son personne na déjà ku de yebani na ngwana chanter so bona na chanter na masona obeta botu na roisa dino. Mais on a comme bato tene na loba kuna respect ba toujours privé ba mais kola na uka baki na loba ngana bitete mobile na ba bitete bongo te Sylvie ko ngobe bisa makamde nengo zo kinekine male mo makambo ke na mbangu te mbangu pema et ça li pe que non ba kepe ba kangele lo pango makamnyos tout oh to zo loba na papa mona na liboso na oya zali oncle na ye to ko benga ngo bongo azala ki pena libala ba présenter makamnyo so yepe ayeba beti be ba kelele nini tout ça kelele na mwasi na boy tout ça ma ya chérie félicité nyongoni je te salue Pati Ange Mobali yonde toza ensemble bo partager vraiment vidéo vraiment na zolo bela bino bande bolanga eza ya ko inda nama wana pasi na motema. Après ay ko koma na libala ko koma pe na libala ndenge za so mona ye libala famille pe ba yaka na bango normal no ko na pe na zolo ba wana mwana ya ndeko ya mobali ya koko
oya memisa ezema liboso ye pa yaka pona libala azalaki ya bazaka lupango ndako moko bavanda bango nyonso neti nga na ndeko nanga dide pa ye na ndeko na ye bazokola place moko tout ça voilà. Après ti bango nzoka batika lisolo wana te bakontinuaka na bango lisolo ntango na obeta lisolo makambo na oloba bocomprendre ya tokenda nango te na ndenge mabe te bazalaka na bango kaka soki mobali ake mosala ye mosi atikali ye oncle aye bakosala soki en tout cas vraiment kokosa mabe soki basalaka wana soki te wana mwana ayeba eza te aye titititititi mwana okola ye nane 2 ans 3 ans tina ndenge mwana wa mibale abotamaki makambo nyonso mpe bakokola bango nyonso to mais constant moko ye moko ndeko na biso alobela biso lokwa aza na hôpital ke non nasaki kosala remarque soki noko azoyela bana biloko mingi ayelaka oyo ya liboso omonika bana nde bazalaka ya mibale tonton tu m'as donné papi kutu baza kobengi tu m'as donné moi ça pourquoi tu as donné à Yaf maman langa pour nani opesi ya liboso oya moni ya boyo opesi nga ya boyo ça moi ba discussion ye pa ko mo ça moi le belaka oncle na oso ka ya na biloko apesa ka bango nyonso o apesi na été quand même parce que ce ko ya opesi boyo ça ba discussion au bout de moi ko sona ba nini ye pe maman zo défendre ko teza droit parce que ba bokola ye ya botama kuna tout ça ka ndeza o biso ba maman so to zo parla likamo ko to wana biso mo ba maman to miyebi et le retour to wanga. Les padres de la presse, je te salue. Merci beaucoup de ton soutien. Merci encore. De Bruno Kabangu, je te salue. Judith Matimbo, je te salue aussi. Merci Nabino Nyonso, en tout cas, merci. Et salut peut-être qui mon comme sousou, mon croyez. Bon, aïe, tu vas aller dans les solos, Nico, ça m'a bépo. On a encore moins d'âme, on a un hôpital à l'Obélingaï. Ma caméra obéit la binon, jamais la libre, mon ambaï, n'a pas témoin, donc. Eza makambo eza awa na biso na Argenteuil tolière la reto fanda to kine pe ba fête wika neto za na quartier biso ba mboka bana na bana to sa ka famille entre biso ezo sala wana passe na ma donc eza ma nzambe ga sunga biso vraiment donc bref après mo comme ça se pas fanda biso na sepeli lelo to bima to ke kotala ba koko to kende d'accord qui voilà qui otala bakoko amoni oncle ton oncle emba moko afâché ya pas fâché nini ote na fâché parce que yozo sala mwana mabe oto tala lo belinga bo wala la kisike makamna bango ndako akiko lo belinga makamna susu akati mo ina lo ba ezate ya beti yango tout ça ndenge mbala sala ba nini tout ça moi yozo ke lo bela oncle azama mbala soko nga ko lo bela koko moi si pourquoi yozo ke lo bela koko oncle mbala ote moni lo kola yanga bref. En tout cas, comment ça m'a maquillé, le gars n'est pas dans le dos, celui papa ça dans des cotons, là dans des voilà. Et comment ça va problème tout le temps les cambou c'est les que mais bazo sur la bazo arranger mais ça continue là-bas. On va pas compter sur moi là-bas mais ça. Il y aura place de cambou comme ma passe. Et va voir moi là-bas mais ça tout. Mbala yake Kinshasa. Et bien non ngane na keboye na somi moi place to kende pona kini kuna yoka neza ramboko eza zo bomba ko to kuna oke ko sali sabeli bota ok ko kende ya kendeki ngwa batikali ko tikala bango batikala kya ye azubana bake ko vendre pas koko ko vendre ba ofande pas koko na mukolo mususu efandi boye koko na bango ba so bazaka ko sala soki te entouré le kambwana ya makambo papa na mama na yebi koko na bango akota aye kuta bango pona ye moko mwasi mutu azolobela siko mobali makambo nyonso makambo koko na bango kola zaki mukolo basa koko na oloba ya mwana mwasi kwa mwaza koko babenga tubenga kama babenga ka eponga pe na yebi makambo nyo koko asala AVC koko tina bango tia kufa na tito kenda ko kunda koko na hôpital na wa cimetière Argenteuil mutu abomisa ye koko na ye moko pona makambo yako kuta na kati ya chambre baza ko sala na mwana ndeko mbali na yona po mobali na kufa avant koko na bango mobali akufa avant parce que na koko na bango mwasi mais mwana mobali atikala kaka pesa famille talaka nezala batikala place moko bavanda na place moko mobali pa ke voyage normal ke non na ke ko soma mo eloko to tikala bobo alaka ki mobali nete ke non na ke fanda pa koko na biso to 10 jours to bobo te nandenga keneke pa koko na bango ke ko vanda kuna tango bela obenga non na pas koko tout ça ok problème te d'accord ça on peut prendre de ça en vacances c'est pas grave koko na bango akuti tango koko akuti makambo koko asala AVC koko nenga bela makambo nyonso koko alobaka sote koko azala makambo na mutima nande koko akufa lobe eloko te bango mibale ka mutu bayebi na bana bazaki na bango mike
Et si le petit mobile koko à côté AVC tout ça. Et puis dans zonga qui m'a mis tout na sombi place boye na comme ba na pe ka ndongo lobaki na se mona liboso na mibale ya misa toujours mona liboso zani ya ete. Après il resala pe keto ba komi susu azonga na ndako na bango ba komo vanda mobile otozo ba oncle wana mikolo oti koleka parce que asala ka place bobengaka place basala kama ba toilette comme on est recyclage c'est une bo sunga na mo place ba 5 ba toilette mo ni na biso argenté attends to leka na ba pont so ba yebi amo place mo kozala kana mandengo soko zana loba na yebi komo lango ba loba ngoni place ba salité sangana ka ba suku ba tsaka so ba ni ba loba ngoni botanga na komo lango so ko yeba asala kana po ume bango ba sa ba ta kala poto asa pena makamune ni mais abalate abotate azaka ke ba koko siko esali siko problème pour nini tant que tu es malade, na musala sala wana po umela wana vraiment ave na bisa umela wana na musala et c'est le que abeli kubela ke batali ba puche na cancer à pancréas, du pancréas, un pancréas je crois. Voilà pancréas. Oncle comme la maladie pancréas voilà. Comme on dit épuration. Ce qui est épuration, voilà. Ah, c'était foudre. Oh, mon vieux, depuis Suisse, c'était ça, le là. Oh, yo, comme dans ma hélène. Maman, la gamme, solo. Tous ensemble. Déchetterie, oh, épuration, oh, déchetterie. Bon, on tout broyer, on a eu comme on a monté. Vraiment, on a habité dans le bar, on a fait. On a boyé au terre, le bas qui boit, voilà. Donc, bref, détecter, il y a un cancer à pancréas, tout ça. On peut bien qu'il y a un cancer, mais. Moi, je ne sais pas vraiment exact. Si on dit que quoi déchetterie à nasi mandeng on a les déchetterie à moi. Ok. Et là, on pose problème pour nani no le loto comme ngana bino nazali bosso na bino mandeng na ngai. Mobile a lobby boy. Avant ya kufa, il faut aller la vérité au moins. Aïe ba katika mona na ye. Ce qui est héritage parce que le kola kufa so na nega musala. Il faut pas payer ça ya assurance, il faut ceux qui ne ceux qui assurance c'est ceux qui je sais pas moi. Donc il faut mon anaya zongo ba on a za mon anaye 17 ans après makamyo so ba lobate parce ba loba pété koko akufi makamyo sili to fandi na biso bo même mukuma na biso so bo bimara te biso to benga clean tout le monde normal bon je suis comme na maladie so bo kufa na likamna yo siko yo zo exige moi ça loba pona nini et comme neta commence les menaces alors biso ko ko bamba ino tenga mona olobi parce que de toute façon naza na mbeto hôpital à l'hôpital ayi ko bisa mbali na yi en tout cas naza na makamba ko lobela yo po non bongo te yemo to malade abengi médecin a expliqué médecin makambango Michel Massamba je te salue gros bisous merci beaucoup de votre soutien abengi médecin a expliqué makamnyos tout que non dingeza Patricia Kandolo kimia yonde makambo petite sœur tous ensemble donc ayebisi docteur ngani na za boye na za pa noko na nga na yaka na utaka ngula na yaka na vande pa na ye et puis noko na nga pe azaki na mwasi na ye avanda pe na mwasi na ye makamnyos tout sikoyo koko mwasi na akufu mona na yakufa na Kinshasa koko na yaka to vanda pe to bima na ye amema zemi azaka na mwana nga mobali ya âge à 16 ans presque azokende mais to bomba on a lobela ye alobate donc na minute lo wana azokufa naza dana maladie naza na posa na tika testament na lo makamyo na koma mwana na posa mwana nga siko ye mo asi tinga za baza na ndako libala na makamyo stume ye pe mobali ayebike nga naza noko naza famille ayebi makambo te mais nga vana téléphone aloba mais c'est pour évidemment nganga obi ndende na biso baza mais oui ya ça mwana no za droit na yo il faut lo beza problème te azaki mwana moi ça zande ko no te boyo siko lo kola médecin lo belaki mwana moi te pas zemi ba neta ngoti musala allié avant de na canapé ote naza na pisa ko sola na yo a préparer écouter a tourner à tête ce qui ndenge na rosala pour on eza makamune na roboma mutu vraiment que non na lukata solution to na tunga ta nani soki yaya to leki to mama to nani na ebita ta famille nani akoku ko accompagner na situation to na beta ta lisolo obiso to sola makamyo atako to beta na pi petit ndeni nzambe na ngai abengi mobali na ye a expliquer mobali ni makambo mobali ndenge to zo baboy azana hôpital mobali azana hôpital moi c'est Kimi atiki biloko nyonso azubana akena bango parce que moi ça na minute to ebité mobali pe azana hôpital argentin mobali bami bali nyonso na loba
oya noko oyo aza mobali papa mwana aza kuna na ye moko mpe aza kuna sikoyo tokosala ndenge ni bébé mavinga je te salue gros bisous merci beaucoup de ton soutien bo partager nano bandeko na ngai toza na bino vraiment mpona kosungana toyaka te kaka na bamakambo mpo tolobaka bilobela tusi yango na bangasi na lisolo te na bobeta te naza na bamasolo bato mosusu bolimbisa nga lisolo soki na beti je crois que soki bokokota mpe ebele boye eza lisolo moko ezosala mpasi na motema et surtout que eza bato oyo nga nayebi bango boza ba jeune couple nayebi te ntango bolinganaka bon en réalité soki mpe tolobi na ndenge mabe te nayebi te ke non oyo azalaki mobali ya soki nayebi te ndenge na koexplike yango ezodepase na biso donc siko bamibali nyonso soki bakufi tout le monde à côté tozokende biso mpe bamama toyebaka nano kama nayebi te okozala na mobali na yo bovandi ndako moko ou bobandi kobala na bobandi olingana osololi na ye nayebi en tout cas wana eza ndenge nanga bolimbisaka bandeko na ngasi na na problème nayebi ke likambo oyo to uta déjà kutu ndenge eza boye likambo ebombanaka te okozala likambo obeteli moninga olobi te kobeta te ebomba yango yebano kaka un jour surtout biso akuna poto lokwa musisa ma balongola biso moninga kobimisela yo na oyo abomba na fin fond ntango ozokabwana na bino moto amutatike na lisolo na ye ekosala nini ye mpe papa soki mpe okokufa mwana mpe soki atika okoki mpe kotika héritage nayebi te bino bato bwana bahéritage soki bus ke soki okufi ozoka oblige otikela mwana no kaka soki otiki testament otiki kaka kenako nalingi mpesa ta boyi nango na bambwato oyo kaka batikelaka bango testament est ce que eza problème alobi kaka kenga na okufanga moko te il faut molongo ekende nayebi te soki nakozongela bino lobi nalobaki akufi komisa bokoya matango bokozala na mawa nayebi te soki nzambe akosala biso grâce mpo mawa na biso ezali ke le pauvre oyo azali kozwa noko na makambo nyonso na noko azwa na respect boba non c'est vraiment triste obi banda lobi nayebi te bokotata mosu miso nango bomona mwa banda te lokoka totie maquillage na bombe mwa nalali bien te toza bien te eza vraiment likambo apasi na motema soki oye na libala oyo oyebi ke oyo aza ne ndeko na nga te aza ndeko ya noko soki nini tout ça je sais pas ou olobeli mobali na yo ke non nga boyeboye tout ça obe ezala nini na tension et surtout mobali obepa biloko na yebanaka kaka omoi place likambo eleke ebunganaka te omoi ndenge naza bona kosona vie na ngai nakosona vie na ngai wana te wana vie na ngai tosona omonika nde boza boye mpo bato baobenga nga mais eloko nde nazopermettre te nazongela bino liboso ya video ya en tout cas bandeko na nga si fesa na mwasi ya libala ayaki koluka mobali te na YouTube soki Facebook non si c'était que pour ça c'est pas la peine telaka maman mbima na ana mwana mokolo mwana na ngai liboso aza na 26 ans okokisa 25 ans Niclette okokisa combien 26 mokolo ya liboso ya mibale 18 oyo asalelaka tata na université otaki na Champs-Élysées naza mama mais ekosala nga mpasi lelo te mosusu soki naza boye obengi mutu neti na ba 1h du matin ata bino moko mpo ni biso bakongole to aboye tikoni est ce que yebisanga na ata mosusu mpe na bolingo nga naza na 1h oyebi na mwasali bana kozala nga moko na mbai na nga siko ntongo ozobenga neti na 1h mpona sona ata kutu lisolo yango ekoboma yo soki eza lisolo ekoboma yo kolinga mpe nga na kufa te quand même zelanga na moi napesa nimero na ngai nimero nango eza na YouTube soki oza na likambo benga nga sola na ngai tala boyeboye ndeko na ngai et puis nakoyebisa bino vérité masolo nabetaka oyo mobali na ngai ayebaka ngo po ezala te ke o te abetaki boyeboye mobali na ngai ayebi parce que nazoloba makambo eza solo mpo makambo elukela bato baproblème po lobi ezala te omataki okitaki eloko na obatelaka ya vie privé ya bato mpo nalingi baproblème te mais sinon te na modele nga nazali fele ya la baronne womo naleli kala nzambe mona vraiment merci beaucoup na soutien na bo partager vraiment des vidéos donc eza kutu te ke onga na yebo na luka neti mobali na ajoyo misise komo bimba bona oluka supo na kende wa ne bona sa neti nini makaze se sili bakisi bezanga papa en tout cas bolingo tanzote koma bokolongolo mwa tenti mo tenti na nezo changer kisasa na utaki na makambo eza bande kona nga bozo benga ngapona bakisi no bwana mboka mususu nga soki no bokozwa kisi prix ya kisi eza plus mbongo ya frère bobenga ne ya frère ya koli na yango po eza te ngane na kozwa oyo yanga muke bo pesa ngana tanga ya susu te
bato à Paris ce que ezali rendez-vous to pesa les até que na même bino na ndako na ngai. Vraiment en tout cas merci à n'importe quoi quand nous zo ba ya na nga. Ba benga mo na inerdi matata bino moko vraiment. Quand le na sense YouTube donner est-ce que nga vona ko kwa mbai na YouTube vraiment ta bino. Mo te ke bo manquer nga respect. Ceux qui n'a bloqué comme ils ont bloqué. Oh mais non, tout ça na. Bo bengi mutu na erreur normal. Bambula to na mobile na to banene na gisasa. Yam to benga na poto. Tina vandi boy moi muki ozomona ba association ba nini mingi yobi aba basi basala mingi te neti ngana sala ke belete na sina kosi sikuba kintsasa na mata ba vona kende biloko na sala nyonso tu neti bona yebo boya kaka ye parce que na zwi neti ata bino moko fa bozo sunga ngata ngana yeko sunga bino na makambo o na zomona na misala na osala bona bande biso ba congolais na za na plus de 6 travailleurs neti na chaîne YouTube monteur caméraman journaliste méga ba invité monsieur sauter il faut qu'on puisse bango wala na ya bango na boutique na centre de formation atabino moko siko kaka pona yeka na YouTube yango moto osa kitoko osa siko kitoko na babite mutasala kango neti na te maquillage bona te wewe maquillage na te za cher pona bo pesa ngwa po eko sala ngani siko na préférer ceux qui mutaeli ngana de sala bon na solate bo mona siko te osa ka fier pas bo se que osa ka fier alors bagate bo siko na bida ko poto sola bina bino to ko mosala boye to la kisana ka ke yo za ndeko na ngabende kuno to sunga makambo ka bino bo sa ba sénégalais na ebite lo wanga bina ebite ke ba sénégalais ko te batambola sénégalais fuma ko ko abandolingo oui assalamu alaikum elelele akomolo ba vraiment ces arabes to ba nani ba arabe na ebite bon na ko kota te vraiment na ko tuna ndebino ponga na ebite obi vraiment mutulizi na ina ndima te oui allo mama vraiment en plus soki ponge kata ni wana bozolu kila ngana na moni net za ba wana bozaba to bolingi ngate po mbai na ngalo bila ngana Sylvie je vais plus po na ebite po tinenge za bona no chaîne na zota mbongo te mo na obisa nga mo bino ba nyonso bozala boye minenge ba chaîne tambola po il faut ko sa ba abonner il faut ça la boyo matoki ta bolingi po ko s'abonner te po boni po sunga ngate et là bozala po saka bo detunga po bando benga ngala ba ina du matin o mote ke bo mitema mabe donc muto bongo na komona ke non oza mutu ozolukela nga ba problème na vie na préférer na bloquer yo déjà na 5000 amis pour na kolobela bino na zoki batu nyoso moni ndenge ba biloko na nga meza ki na tika ka batu soki 2000 comme pour na ba batonga bebe no sana bango donc na suki sika na bloquer batu nyoso na komi na 5000 pour na yamba sute ba o na za na bango na yebi bango o ya kosala nga bongo na bloquer to silani naza mama naza ndeko na bino boyokela nga mawa bosunga nga naza na posa bosunga nga na misala nazo sala ya bandeko na biso na Congo surtout YouTube na biso soki to komi na moyen ekosunga biso pona sala misala po bomona ka o nazo sala merci bene na bino nyonso merci na bo ba fele la baronne o sekia o moni fila bino boy makato o ba ko pa tizanga na banete avec un petit soutenons l'esprit, il nous fait la force. Avec un petit soutenons l'esprit. Papa Bonheur Maman sociale Sylvie Kabea Plan de charité Pour assister à malade Comona Au salabaton à l'école Comona Assume ma fele Comona Assume ma bébé Comona Ofongola centre monene na Kimbanzeke l'apprentissage de jeunes en coupe et couture esthétique gratuit. Bravo, les premières promotions bimi, ils nous fait la force. Niki Kasongo, fille à maman,
Espefal, ils ont fait la force. Papa, maman, avec un petit soutenons Espefal.